la chaîne de la diaspora congolaise. Solution. Mama.
mawa ngenge na yuma chérie nga mawa ngambo na mema sekoli la kai ngambo na mema sekoli la solution ngambo na mema sekoli la didie sono yo pousse indifférence na miso bato mawa to je veux dire ça à mon père nga mawa je veux dire ça à Marie Paul Bolingo na yo ngana kolembete batongi na ye Bolingo na yo ngana kolembete bafingi na ye sobao ngana kolembete nenge na ye yumao ngana kolembete cette fois-ci au sentir Yaike Wenge El Paris, équipe nationale Babi Babotine Seyaki, Achichabele Siye Moko, Mfuma Genkanda, Roi Soleil, Atina Deja Botine, Balouzana Tolo, Tozo Chabi Beto Marke. Match est bien, merci.